Peuple de Dieu, shalom, shalom. C'est votre humble serviteur, le prophète Gelomboui de l'ACK Njili Quartier 1. Bisika bozwami partout monde entier, Namabota, Nzambe Alola a Pambola Bino. Église na pokwa lelo, tope libota na Nzambe, na lingina partager na bino message moko ona memeli libota na Nzambe. Amen. Et bien aimé, na moment mosakoli azwe ba kotelema et c'est que liboso na etope na simaneza na moko ya message kwa zana kati ya koluka kwa annoncer pe kotalisa libota na Nzambe. Amen. Et na pokwa lelo bisiko zali zala branché zala concentré na lingina talisa peuple de Dieu message oto enango na pokwa lelo bisiko zali na kosenga no vraiment olanda biso na bokebi makasi. Amen. Et message na biso na pokwa lelo tozolobela moko na thème ou ezali intitulé malgré les inventions diaboliques Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Amen. Malgré les inventions diaboliques, mais Jésus-Christ est Seigneur. Bisiko zali bien aimé, na kolingate au perdre même pendant quelques secondes. Parce que message on a mis eye pona yo eye pona ngai. Et monde ozo mona bien aimé, diable azana kata koyeba kosala musala. Lelo diable a koti na ba société. Na mabota na famille partout bisiko kozala. Et bien aimé tika na ebisa yo. Et pendant que ba misusu bazona la pongi, dalingina ebiso ke diable azana kati osala musala. Na ekote ya diabuluté. Mais dalingina talisa yo ke ko réveiller mémoire na yo. Ya kezana misala molili o ezana kati ya koyeba kosala manase ya moi. Amen. Message na biso na pokwa lelo tozolobela malgré les inventions diaboliques, mais Jésus-Christ est Seigneur. Pesanga amen à avancer. Avant que tokota na profondeur, na kolinga ke totanga makomi na Nzambe, ne koyeba kopesa biso réponse par rapport ya message ya pokwa lelo. Invention diabolique. Amen. Nous sommes dans le livre de 1 Samuel, chapitre 30. Nous commençons à partir du premier verset et nous descendons. Amen. Que l'Éternel vous bénisse. Lorsque David arriva le 3e jour à Siklag, les gens, les Amalécites, avaient fait une invention dans le midi à Siklag. Ils avaient détruit et brûlé Siklag. Après avoir fait prisonnier les femmes et tout ce qui s'est trouvé, petit et grand bétail. Il avait tué personne, mais il avait tout émené et s'était remis en route. David et les gens arrivèrent à la ville. Et voici, il était brûlé et leurs femmes et leurs fils et leurs filles étaient émenés à captif. Alors David et les peuples qui étaient avec lui élevèrent la voix et pleurèrent jusqu'à ce qu'ils n'eussent plus la force de pleurer. Les 2 femmes de David avaient été émenées à captif, Achinoa de Zizerel et Abigail de Carmel, femme de Nabal. David fit dans une grande angoisse, car le peuple parlait de lui lapider, parce que tous avaient l'amertume dans leur âme, chacun à cause de ses fils et de ses filles. Mais David reprit courage en s'appuyant sur l'Éternel son Dieu. Il dit au sacrificateur Abiatar, apporte-moi donc le faux. Abiatar apporta le faux à David. Et David consulta l'Éternel en disant, poursuivrai-je cette troupe? L'atteindrai-je? Et l'Éternel lui répondit, poursuis, car tu atteindras et tu les délivreras. Amen. Que l'Éternel vous bénisse. Zambalola pambola bino. L'invention diabolique. Amen. Le message bazo pesa biso
pendant que David abandait kokima papa na Saoul, Bible ezoba que David akendaki ko se réfugier na mabele ya ba Philistin. Wapi David akendaki ko sala demeure na ye. Et David akendaki ye mo côté. Azalaki na ba soldat na ye. O bazalaki na mabota na bango. Bakendaki na David na mboka ba Philistin. Amen. Pendant que baba kome ko vivre na kati ya moko ya mabele ba Philistin bakendaki ko pesa David. Un jour, oyo wapi ba Philistin batelemaki pona kosala bitumba na Israël. Ba prince ya ba Philistin batelemi bazoyebisa na mokambi ya ba Philistin. Eza David ote bayembela David aboma 10 000 ke Saoul abomi 1000. Ce n'est pas lui. Roi ebisi bango iyo. Balobi zongi saye à cause de la piège contre biso. Et David a soit qui ba soldat, bazo kende poete ba combattre Israël. Wapi ba prince ya ba Philistin ba boy que David a accompagné bango na bitumba. Et pendant que David a kendaki, Bible zoba kina sima, ezalaki na troupe ya ba Malécite. Oba yaki koleka na wapi na kambisika David azalaki. Bakomi solo bake babotola ki nyonso o ezalaki comme bien. Ba brûler Siklak. Babotoli mbongo pe bazwi misolo bazwi nyonso ekoka kozwa bomengo. Bakei nengo. Bazwi mwasi, bazwi bana, bakei. Siklak etikali putu. Esanga amen. Esanga amen avancer. Na tangu babotoli nyonso na kati ya Siklak, Bible ezoba que le 3e jour David na batuna ye bakomi na kati ya Siklak. Bazokuta Siklak koma ki brûler. Ezoyeba na teke bisika oyo wapi ndako ezalaki. Siklak komi putulu, invention diabolique. Le diable a koti na ba famille. Diable a koti na ba société. Diable a koti na mabota. Mutu azo travailler net azo travailler te. Misale zo salama net zo salema te. Ya mutu aboti bana po eta bénéficier na bango tout un problème. Le diable a koti même na l'église. L'invention diabolique. Le loto zo mona monde entier bibembe zo tambola bazo kunda batu place a kotie ezate invention diabolique. Il y a des fois batu bazomi tuna physiquement, il y a que maladie outi wapi, oh c'est invention diabolique. Tala misala diable ndenge so salem. Ba brûler Siklak eza sous na forme te. Le lobe église est comme ko pambola mariage ya basi na basi. Le loba religion mususu ba komi ko pambola mabala ya mibali. Papa zoba la moine. Invention diabolique. Mwana zoba la papa lelo komo salema na kati ya mondo. Yo zao lelo tozolo bao. Ya okomisa mbwa na yo, mbwa koma mobali. Mbwa komi mwasi. Invention diabolique. Ya ke pozwa poste na musala lelo ezana batu. Ya ke bazana banguma, ya batu bazana ba bague magique, porte-monnaie magique. Invention diabolique. Biloko lelo koti même na l'église bazo sokola batu. Ya ke pozo promotion. Pozo libala kitoko. Ya ba pesi e poudre. Ndozo mona mutu mobimba zo tambola na ba mungu na poche. Ya po bima fo bwaka mungu na batol. Pone batela ndako e batela bana. Invention diabolique. Et Bible est que David a zongi a koti Siklak brûlé, détruit. Siklak eza libota na yo. Siklak eza owa pinzamba pesi yo. Metala le monde a moli le tielo boko nyonso e komi détruit. Avance me zate lo koma longe zate. Babotoli Abigail de Carmel. Chinois bazuye bakei na ye.
Bible zoba ke David abandi kolela. Des fois na moment na zolo ba oza suna makasi telike zate. Ozo mituna ke eske nga na kobonga, eske na kobota parce que komi na 42 ans. Est-ce que ozo mituna eske na kofunga parce que komi na 50 ans. Na zote yo nzamba kufati. Kalkilo ko sala physiquement na nzambo na zote yo ekobala na te. Nzambo na zote yo aza capable. Langage ya bato eleki nzambe na makasi te. Soki bisiko zalo zondi mopesi nzambe na nga amen, nzamba aza capable akobikisa yo. Invention diabolique. Soki famille mobimba binu nyonso boleka même nzela, nzambo na zote yo aza capable même ya koparachito bisiko zali. Il suffit opesa nzambo confiance. Le troisième jour, David a commis na Siklag. Siklag ezalaki brûlé pe détruit. Et lo comme alonge bande kotali samati. Bible zone ba ke Siklag commis putulu. Putulu en d'autres termes c'est lo ko eza sans valeur. Milinga pamba molili de Siklag komaki. Le lo vina we commis putulu. Et lo konyo sozo sala molili lo comme alonge zate. Je parle en tant qu'un prophète. Nzambo na zote yo aza capable. Même makambunu nyonso komi putulu. Nzambo na zote yo aza capable. Ya koyeba kopesa yo vibi siko zali. Yo muto pesinga amen même oza musika tika ke loboko na nzambe simba yo. Et Bible ezoloba ke na kati ya kolela. Basala ki désespéré ba perdre confiance. Ko banda tongo kino pokwa. Makomi na nzambe ezoloba ke David reprit courage. Nazana posa ke yo muto bungi sinyonso zwa courage. Même bino baboto la bino lopango botika la borfelin na zwe biso zwa courage. Na zwe bisa mutu nyonso aza démoralisé perdre contrôle pour na pandémie oy na zwe biso ke pesa nzambe confiance. Malgré na ngambo ba voisin ba crier kozala mais pas na esika la kokomate. Bible zo ba ke boko nyata banyoka. Boko mela ba poison ko sala bino lokote. Ba komina nzambe so ba ke quand l'ennemi se lèvera comme un fleuve. Et l'esprit de l'Éternel les mettra en fuite. Dans ce épisode, yo muto sa désespéré. Yo muto zo mona lokola phénomène ou le kinzambe na makasi dans ce épisode que pesa nzambe confiance. Nzamba za capable ya kubimiso na likambo. Même na moment na solo ba yo muto zo landanga na hôpital. Ba minganga balobi ke fo ba kata partie en zoto batia. Ba minganga balobi ke phénomène o e ko soit réponse te. Bien aimé tika na ebisa yo calcula nzambe sa calcula batute. Nzambo na zote o bisika technologie koko matin nzamba za capable kokoma. Ba oba minganga bakolo beko simba te batata mwasi banoko batelemi babeti liputa na sena zo biso ke nzambe alekita tata mwasi na makasi. Soko pesinga mena nzambe na ngakoma bisiko sali. Même yo mutu ba minganga balobi ke ndo zo kufa na zo biso ke bomo ya mutu ezana maboko ya nzambe. Kindo kele kinzambe na makasi te. David reprit courage. Même bisiko sali zwa courage. Ate simba kite année passée na biso ke année on nzambe zo simba. So ki ba grand frère, ba grand sœur, ba tata mwasi e simba te na zo biso ke kobanda na yo nde makambo pe zo changer. Numéro na yo eza numéro songolo te. Catalogue a Nokia eza catalogue a Samsung te. Toko bota mabiso nyonso of tribi moko. Mais source na biso eza bisika moko te. Oko bima na ba Congo, ko bima na baluba me na zo biso source na yo eza na lola. Tika kenzambo na zote yo apesa yo bomoi. Yo muto perdaki courage lobi ke nzamba lola simba yo. Yo muto pesinga amen bisiko sali loboko na nzambe bimisa yo. Bisiko sali na so biso zwa courage. Nzamba lola pambola yo. C'est votre humble serviteur le prophète Gelomboui de la Sekanjili quartier 1. Yo mutoko za na lisunga prière peut-être makamboto so boezaka na yo benga biso plus 243 89 72 222 67 plus 243 89 72 222 67 okoza na pose ya prophétie yali ozana pose sa précision directive prophétique. Benga na numéro na pesi yo. Même en ligne prophétie sa pona yo. Zamba basakolia pambola yo. Zamba pambola équipe complet mobimba ya AC Kanjili quartier 12.
Zamba pambola mon père spirituel, l'évêque Pascal Mukuna. Zamba pambola pasteur Raymond Kalubi. Zambia pambola mutu nyonso kozwa opportunité ya kolanda vidéo bisiko zali. Nzamba lula pambola yo. Zamba pambola bana nyonso ya ensemble. Mobimbe asekanjili quartier 12. Ya basi topia mibali ba oba kozala. Ba pesa nzambe na biso confiance nzambe apambola bino. Que l'Éternel vous bénisse. Zamba pambola mon fils Keren. Bisika sali zamba pambola ye. Zamba pambola. Zamba pambola famille mobimba. Libota bisika bokozala partout na monde ati nzamba pambola bino. Zamba pambola basali nyonso ya ensemble. Ya asekanjili quartier 1 nzambe apambola bino. Lo sambo nanga na pokwa lelo ke nzambe ya basakoli. Mutu nyonso akozwa opportunité ya kolanda vidéo oyo. Loboko na bo nzambe simba ye. Quel que soit mon pepe kote le melaye. Na kombo na Yesu Christo. Je déclare en tant qu'un homme de Dieu. Ainsi prié. Amen. Que l'Éternel vous bénisse.